rouge aigle. Olinge ya bomesano toye pona kotalisa to kopanza sango oyo topanzaka chaque jour tongo midi po kwa otomesana na olinge na yango. IDPS viva. Viva. Mingi lelo eza mokolo moko esengo toza kozela oyo mokonzi ya mboka akobwaka bien oyo akoloba. IDPS viva. Na part na biso population to biso ba combattant oyo aza na esengo mpona changement ya mboka. C'est que discours ya mokonzi ya mboka ya lelo eza mpona avantage oyo ya part na biso na kati ya bacongolais. IDPS viva. C'est que oyo baza kolenga bao bazo kobanga na discours ya mokonzi ya mboka ya lelo oyo nde wana baza banguna ya kati ya mboka oyo. IDPS viva. Tel que ngani na zaboy belo combattant aux zaboy na ebite eloko nini eloko bangisa yo na discours ya mokonzi ya mboka ya lelo oyo po discours ya lelo ya mokonzi ya mboka oyo koloba eza nde mpo na mbongo wana bien esengo ya biso baso. IDPS viva. IDPS viva. Mingi na telemaka mpo nga s'il vous plaît na vandi na Tchangu comme président des héritiers ya mokali na reyeta comportement bandeko na biso tova na bango na Tchangu soki misu to bomoto kati na biso esalaka te. À chaque fois so tozokita na niveau ya batransport likambo oyo etali ya embouteillage na kotika kolobela ngo ata mokolo moko te. IDPS viva. Mpona nini makambo oyo etali ya embouteillage ya 4 coin ya mboka na biso eza na charge ya la police to na charge ya inspecteur général Kasongo oyo atali makambo oyo ya bapolicier. IDPS viva. Okotala surtout na saut de mouton oyo ya de bonhomme esika on a lobela ngo à chaque fois soki inspecteur général Kasongo aza kolanda ngai basusi ne oyo eza zinga na niveau ya place tout bazosala oyo bambouteillage ezosalama nayebi te bandeko bapolisier mosala na bino eza nini. IDPS viva. Mais okomona mutu mosusu na audace akiti ke mokonzi ya mboka aza kosala eloko moko te. Est ce que makambo embouteillage ana etali ke mokonzi ya mboka alungo esika ya ezali adégage bambouteillage oyo quand même mitu na biso esalaka. Mokonzi ya mboka eza na charge nete makambo etali général Kasongo déployer bamilitaire to bapolisier na yo tout au long ya boulevard to na banzela nyonso ya mike po ete nzela eyala dégagé pamba te okomona soki mokonzi oyo esenge mokonzi ya mboka aza kokende mpo avoyage akende na mikili mosusu bakotinda baagent liboso to bamilitaire liboso mpo bafongola nzela. Or na eta oyo toza nango mokonzi ya mboka abeti sete pouvoir oyo aza nango eza nde ya biso population. IDPS viva. Po ntango yo aza lelo oyo ngai na yo population nde bopesi ya mokonzi avanda na esika oyo azaleli. IDPS viva. Mais okomona bapolisier batondani ana bamagasin nayebi te sécurité oyo société babengaka ya basécurité mosala na bino eza nini. Mais ozomona lelo bapolisier bazotonda na bamagasin basusi parci par là osengeli ke policier asala mosala mpo mboka etambola malamu policier avandi na ye awa mpe ya des fois embouteillage ekosalama posi etali ete en tout cas toza kodénonce na likambo oyo général Kasongo bena balandani no na nsima batinda vraiment bapolicier bapanza oyo esengeli embouteillage toniso tomona yango na ville ya Kinshasa te. IDPS viva. Mpe toza kotelema likambo oyo ya hausse de prix ya transport. Général Kasongo nayebi te na bapolisier na yo mosala ya kosala nde malamu yango oyo tongi oyebisa biso soki ozokolanda nga na bokebi nyonso yebisa biso na gouverneur de la ville à partir ya lelo oso moto alingwa na Kingasani ya suka moto alingwa na Rompengaba moto alingwa na Ipen transport normal eza na prix nini onga na vandi awa na Kingasani tolingwana nga na Kingasani mpona na centre ville awa ya des fois nafutaka 2000 francs. Mais tolandaki na article oyo gouverneur de la ville afixaka baprix ti lelo oyo na ete so asala longola yango transport dans tous les 4 coins ata nazokende soki rompenga banena na centre ville na minute oyo eza nde na 500 francs. IDPS viva. Mais okomona badongolo miso to oyo tobengi banyangala 4 oyo tobengi banyangala 4
bazana boyebi ata moke te bakoya fatia ça eloko moko te tala transport ekomi boye mais désordre eza à partir ya bainstitution oyo ase général kasongo tozali kosenga na yo ke esa ordre na baagent de l'ordre population azala na esengo population azala na kimia transport c'est fixé c'est 500 francs l'année la bandeko oyo ya 207 baza kosala hausse de prix à chaque fois soki moto awuti ye kingasani 1500 bia 2000 na bozongi na ye mpona nini akitisaka transport na 500 soki azonga kingasani idepesi vivant idepesi vivant nakolobela makambo oyo ya gratuité idepesi vivant makambo oyo ya gratuité eza mpona esengo ya mutu nyonso école catholique toza kodénonce mpe toza koyebisa na bino ke il faut kotosa mibeko ya mboka po moto nyonso aza na se ya mibeko ya mboka tala bomoni ya prestation ya serment oyo banzuzu oyo to kosalama avant-hier bomona ngo lewa masekite bomona ngo lewa na baplaki te bapesi gratuité ya enseignement bana batanga ofeli mais wuta bana bazongi kelasi il est pas vivant wuta bana bazongi kelasi nayebi te nani yango koya kocontredinga na école catholique ata moko te baenseignant baza kopesa cours te na raison nini na niveau école catholique baza na système na bango oyo ya kala bacompte oyo baboti banda kofuta ba $200 ba $100 ba $300 de peur que baenrichir bakonzi oyo batel baeglise ya catholique tozali kodénonce na bino soki boza bana ya mboka toboyi makambo bino bozali kosala soki yo olingi changement ya mboka oyo te biso tokolandela yo toza mposa ya changement ya mboka mpo eloko babengi kelasi yango wana nde eza éducation de base comment faut-il que bino olingi toforme bato oyo mito eza na mboka oyo te mpo boza le premier ya kofinga biso bakombata ya idps batanga te okosaka mpe bokosaka ata batata na biso na niveau tobundi bitumba oyo euti koleka na banguna ya régime oyo bauti koleka tozalaki kaka kokende classe na moke oyo baboti banda kofutela biso maresu tobanda kobunda bitumba wana tozali kodénonce vraiment na école catholique basebeko bino oyo nyonso bongi kotengisa bana te attention mpo toza kokebisa na bino tozali mpe mpona kodescendre na baekole to babaregion nini wuta rentrée scolaire ezongi ti lelo oyo bana baza kotanga te mpona nini idps vivant mpona koshite fo toyelela ngonga tozali mwa mingi na kobakisa na boye partout oza kotambola combattant to combattante yebaka kosakola sango ya parti na biso toyo ndeko oyo ya la république ya mibale ezale soki idps viva bafeti nyonso esalemaka na kati ya mokili ezalaka bao bazosepela bao bazolela eza bongo te soki olandeli nde bana mibale oyo bazalaka na Kinshasa okokuta aza na basi senge eza bongo te mokolo ya kobala kaka mo ebongo 4 oyo batikali eske mitema na bango ekozala bien ekozalaka milelo na milelo eza bongo te yango nde nalobi lelo eza feti mpo na peuple ko me ekozala mawa mpo na baetra lokola bamartin fort idps viva boke na bainformation ya mboka eloko ya liboso tokoyebisa PPRD zala na bokebi keba na yo eza bongo te PPRD soki osakanaka na bato me keba na Augustin Kabu soki toyoki lisusu PPRD na minoko na bino bozotanga kombo ya Augustin Kabuya bozotanga kombo ya Jean-Marc Kabund boyebe tokuta na bino na balaba idps viva parce que mpona PPRD bango balobi bango balataki baecharpe mpo bavandaki kuna na bakiti mokolo oyo ya mercredi bazalaki badepute te
baza ba militaire ya UDPS Augustin Kabuya latisi bango ba écharpe UDPS viva yango nde na koyebisa bango soki liboma ebandi bokende kuna batraite eza bongo te awa toti kolanda lisu badepute mosusu balobi soki bato ya PPRD ube FCC bazosakana na biso bakeba na bango UDPS viva parce que bakombate UDPS bazalaki libanda bamosusu bazalaki likolo biso moko badepute tozalaki na ka soki bozolobake badepute bakotaki te c'est-à-dire que bino moko boza baso wana nde maloba ya Mike Mukebai UDPS viva na Daniel Safé pe balobi maloba na sens ya bien UDPS viva balobi eza kaka koloba te ke pose à la député il faut à la FCC jamais au contraire badepute ya FCC baza nome eza bongo te UDPS viva il faut sentir frappe o bayini ya Congo bazwaki mokolo ya mer UDPS viva tokoti siko na makambo awa selon Papi Ntamba alobi baambassadeur bakendaki te parce que biloko ezalaki kuna ezalaki buzoba UDPS viva zoka ye moko aza so lokola betaka misu piakapiaka moya mona baambassadeur eza me biso bato tozalaki na kati toza na bafoto ya baambassadeur ebele nalobi boye bango mpe baya te ekosala nango eloko oyo mabunda oyo nani ndenge tozoloba boye esika mabunda aza jare moko akosakana te place ntambwe mwambaza jare moko akosakana parce que soki ende kuna mokolo wana ezalaka mofrere yo ekofanda na kiti nga nayeli kaka kiti ya ntambwe mwa UDPS viva mpona bango tu bazolobaka meme langage balobi bazalaki kuna baza badepute mais soki ngai nazala depute nalingaki nafunda bato ya FCC nyonso eza bongo te mais komake ngai naza depute eli nake kuna na invitation bapesi nga lokola bajuge bazoporte serment nakoti kuna bino bato ya FCC bozolobaka naza depute te c'est-à-dire que boza bazo mitu na bino ezosala bien UDPS viva awa ndenge tozoloba boye Gilbert Kankonde UDPS viva Gilbert Kankonde akangaka palais du peuple te asalile UDPS viva leur chef de l'état azalaki kuna bomonaki kobima na ye aomelaki makasi eza bongo te akendaki kosona Sami Baribanga akendaki kosona Gilbert Kankonde ayebisi ye botangela ngai ebele ya babiro eza UDPS viva wana Fati Beton alobi ndenge nazokende na oyo boye bafongola ya biro nyonso elanda nga na nsima UDPS viva Fati Beton ayebisaka bango bokomisa nga dictatere makambo bokoyoka so ye moko ayebisaki bango bokomisa nga dictatere tomonika ndenge bato ya FCC bakomi kolela communauté internationale bozawa zoka baza mabo communauté internationale bozobenga baza bao bobenganaki ube baza bamosusu UDPS viva bino bokanga
génial eza bongo te bobengana bango ana kati ya mboka na biso mais lelo bozobenga lisusu UDPS viva yoka mpe réponse na bango balobi biso na makambo ya Congo tokokota parce que bino bobengana biso lokola bino bobengana biso makambo endeli bino moko bosilisa ya UDPS viva UDPS viva tolobi oyo bango moko balukaki ekomeli bango muku faut la rapide par rapport à Ngonga. Ils ont bien voté. Ah, on est tous sur le babo. UDPS viva. Mokolo ya lobi bino moko bomona ki bolanda ki même na RTNC. Ndenge ba déflé salemi kuna lobi. Na cité de l'eau UDPS viva. Ndenge ba tata ba bengaka ba ministre ba ambassadeur banani na banani bakendaki kuna kosenga mokonzi ya mboka makambo ebele leo tomoni na kati ya bambutiage ezalaki kuna tomoni mpe na japon abe akendaki kosala nini UDPS viva toza ngonga ya mwana yebe bakendaki kuna paske mokolo ya lobi ministre moko te akoti na biro na UDPS viva à part budget ministre ya budget asali musala ministre intérieur asali musala ya santé asali paske eboneza na kati ya mboka UDPS viva ya finance asali musala à part baona tangeli bino ministre moko te atikali kokota na biro na babiro nyonso ya baministre fati beto atiaka bakandidate asali ne oboyolo UDPS viva wana siko ayebisi bobenga yeme aya yeme pe kuna jare moko kosakana te UDPS viva moya kota na likambo ya mutu eza ya ye moko eza munene koleka ya bango bakangeli bango ba biro mais ye aza na problème munene problème na peuple ko UDPS viva nalobi baministre alobi basali musala te yango nde babetaki batour ebele epa fati mpona kokende kosenga ye UDPS viva toyebisaka bango fati bozosakana na ye botikala koyeba ye Roger Lumbala ayebisaki bango boye Tshisekedi wana nayebi ye malamu et après aleki papa na azalaka motema mabe makasi soki azwi décision moyen alongola yango eza et après ayebisaki bango ye ti ndenge bovandi na Congo boye babasi bakangi bino UDPS viva bamonaki neti Roger Lumbala azosakana nzoka bazwi bapasseport ya baministre ya bato nyonso ya FCC bafandeli ya bongo te ndeko lakisa na position na alobi au contraire il faut nemi mwilanya nongo place aza wana parce que aza coordonnateur ya FCC me makamutu Félix asali ayebi ya UDPS viva boye bake nazobatela voix parce que lelo tokosepela tokobina na kati ya mboko mabina maka
de l'État koloba lelo yango peuple congolais abanda kozela eza bango te UDPS viva parce que ndenge tozoloba boye na sasi ya kotikela bato aye parce que namoni bakote eza bango te Mike Mukeba alobi na Martin Fayulu boye UDPS viva Mike Mukeba alobi na Martin Fayulu alobi na ye peuple congolais il faut boyeba ke soki bato balingaka baorganisation esalema na kati ya mboka na biso moto ya liboso eza Martin Fayulu président ya babine UDPS viva président asalaka marche ya bapie oyo atikaka susi na ye akomi kuna futelanga pilena c'est Martin Fa étranger moulin UDPS viva ça va merci beaucoup totikeli Tim Sabet un peu plus long merci beaucoup UDPS viva UDPS viva tokoti na autorité politique diplomatie plus information du jour au jour je pense que binonde bakonzi na biso il faut kotala mpe ba soki na déborde il faut bokisanga eza boye te ata okisanga buya kuna bakisaka ye na se eza boye te soki omoni ya déborde kabuya ekita na se ekitaka mpe na se merci beaucoup je pense que Ilou Kamba azali interpellé lelo na présidentielle Ilou Kamba monsieur son excellence premier ministre Ilou Kamba lelo aza interpellé na présidence et puis kuna place ba interpellé il n'y a pas moyen ya kosenga ye lettre d'explication eza boye te toza lisusu ya ngonga ya kosenga Ilou Kamba lettre ya explication te il faut monsieur Ilou Kamba akende kospécifie kuna ke non ntango basalaki fete Ilou Kamba azalaki awa na kini ou bien azalaki libanda UDPS viva Ilou Kamba azalaki awa na kini awa tant que mokonzi ya mboka asali fete na ye bapesi pa invitation atosaki te afandi na kikakati kuna bazomela bachampagne nde boyobi ke no tokobimisa machine ya politique nyonso libanda mpo na UDPS viva wana baleli baleli ke no tokobimisa tous les machines ya PPRD libanda mpo na likambo ya UDPS wana mwana bute elokisanga boyo azwi bango apesi bango réponse moko valable Mana Bouté UDPS viva ayebisi bango clair que non bandeko wana baza sincère te sont des aventuriers kobana na kabila tina se baventurier UDPS viva yo komona moto lokola kutakwira lelo alobi ke non il faut tokende na dialogue kutakwira liboma combien de fois na Congo oyo basali ba dialogue awa na Congo solution ezalami sikoyo lelo yo osengi na dialogue en tant que qui yo kutakwira en tant que qui na mboka oyo et puis nani moto okoyamba bato oyo bakokuta libanda mpo baye kofanda na kisasa awa fati beton UDPS viva so moni ye boye pour le moment fati beton akomi rouge alongi mwindu akomi na ye rouge lokola ngai biki rouge UDPS viva et puis pour votre information je pense que lelo Assemblée nationale palais du peuple oyo bozomona oyo bazwi bakadena ya minene wana na sudire basude yango UDPS viva ezalaki nobi na pokwa UDPS viva fati apesi injection lobi namona ndako wana basude yango babengi bato ya sudire basude yango ino oyo esalaka te UDPS viva UDPS viva UDPS viva UDPS viva Fatime Fatime Fatime
debout tokolakisa FCT politique nakabila ye moko ayebi ke non baparlementaire debout ya UDPS sont des machines à politique ayebi yango bien UDPS viva nazoba oyo soki président yali besenaka la PPRD ye pas oloba ye pas alobi mpe naokama makasi nabandi ke boye nakosenga avant tobanda est-ce que vous sentez changement na parlement ou vous sentez te nakosenga nano aye te me tobetele maboko mutu oyo asali biso to ya bafle oyo apesi biso te mpo tosongisa yango akabeli parlement oyo abimisi mbongo na ye asombi bafle oyo tobetelesi maboko makasi je pense soki aye tokolakisa ye ata boyaka tokosala nini aza kaka nzinga na biso abosi na biso moko asepeli vraiment makasi ndenge apesi biso ngo nanga akoti te soki akoti vraiment nakolakisa bino ye ata boyaka tokobetela ye maboko merci beaucoup UDPS viva makambo yindaka te sa nini nayebisi bino lelo bokoyoka nini nalobi na nde eloko te me bokoyoka nini lobi na kinakati toloba be toloba te eyili mwango nyonso tu bavandeli kaka Nehemi Mulanya mutu ya liboso abandi ezali oyo nani Kimuta lobi yo nazoyebisa yo eloko oyo Mulanya yo ndenge oza wana bino mibale boza sauve boyeba yango awa biso ekomi soki tobengi yeme akoyebisa biso bobenga chef de l'État sikoyo bino mibale boza sauve biso tokosuka wapi moto ayebisi bino Sylvestre Ilunga basengi démissionne nanu te Sylvestre Ilunga lobi ayambaki délégation ya SADC bakoteli ye batuni ye makambo oyo esali ozwi yango wapi mpona nini oboyi kokende na prestation ya serment bajuge Sylvestre Ilunga lobi etikali mokele kima na ngai etikali kaka mokele kima na awa problème ekomi entre deux personnes ya FCC Bus Mobilu na Gentili Ngobila mpona nini baparticipaki bazosanctionne bango nayebisi yo boye lobi makambo eyindaki ya mwana ntango ozoyokala Kingakati batuni Kimbuta eske ozoyeba place ozali Kimbuta lobi nayebi naza na Kingakati deja nakufi nazobana na nakopola oyo ekoyesa nini alobi bino bokozala protege me bato wana bayebi bandako na biso bayebi bandako na biso bakokota en plus parti yango bozo faire face na bango seline yoka message ya Kibuta eza UDPS en plus interpellé bango ntango bozoloba cour constitutionnelle parmi bajuge oyo boke kotika requête na bino boyebaka eza bajuge oyo boboyaki baproteste tobetana fati beta maboko nayebisi bino Moïse Katumbi atinaka message te sai nzoka nde Moïse Katumbi banda kala asoutenaka le chef de l'État banda kala alobi mon frère lelo nakoprofere nayebisa ngo na monde entier bayeba ke Fati aza beto ya solo mon frère osala ligne moko ya bien ozokende en plus ezoko ozosala yeba yango na Congo mutu akwayaki te ke Félix akoki kosala eloko totala me matin fo oyo aprofitaka na ye kaka ye patinaka message te sali nini toyebisi ezelana bato baza na kauka bakote plutôt ya stade de Martyr botala disposition moko ezalaki lobi na butu après réunion ya Kingakati kosila réunion ya Kingakati esili nayebisa yo message ekomelaka chef de l'État te sali nini direct abengi Gilbert Kakonde wetwa Gilbert Kakonde naza na posa ndo na minute oyo alobi yeba yango disposition sécurité oyo ezokota pourquoi Chade
à lancé ville morte il y a 3 jours. Il y a un Touni, ville morte, le peuple est bengi. Peuple ni liyo ya kokeni. À lancé moi à partir de l'eau. Na yebi sibino. Débat où est la kikuna. Balobi boy. Il y avait quelques personnes. Oh balobi. Décision où nous sommes tout chef de l'État au Loba. Biso toza le logo sur Rosala. Et Paris prochain na yebi sibango. Na yebi sakibino. Boyo kakite. Mais pensez qu'il y a besoin de bloquer chef de l'État. Nous sommes quand même au ministère de l'air. Dans le ministre, cours constitutionnel, et bien, nous sommes à Tassani. Balobi, la ministre, de l'autre contexte, sur ma humilité. Puisque soit le lobby, ma famille politique, la maman, ma solinga. Cours constitutionnel, cette fois-ci, donc on a la maman à raison. Pour donner le message à chef de l'État sur l'Engi Sabango. Chef de l'État, le Bibo. Nayebi Sibino lobby, Chanine Mabunda, délégation naye, il y a 3 personnes. Bakendaki na Oya. Tant vous mettez le bâté. Chanine Mabunda a continué des informations sur la zone Sabino. Puisque lobby chef de l'État a Yamaki, ministre des Affaires étrangères à Gabon. Ayelaki chef de l'État message. Chanine Mabunda comme on la porte. Chika Tatounie, maman Okewa, comment la yona, comment on a mis la chaise habité, comment la yona, moi la yona, comment la yona, oh t'es là la moine t'es, mobile la yona, comment la yona, en tout cas à Okoko t'as l'issou, Zonga Kuna c'est là qu'à la pourquoi, oh Kanine, tu vas t'aller faire tu vas tomber bon là. Yaya ini, pona yebisayo, lelo. Message au boyo qui porte et l'eau que ça dit son son. Il y a moi qui suis dans l'église catholique. Peuple na Vatican a perçu accès. Mobile na mobile babala. Moi si babala. Ah oyo qui na Congo. Baba ya kamote ba ça yini. Oh to koto sa message à papité. Il y a moi na ebisio. Message à lelo. Na lobi te que chef de l'État a son panza ba solango. Mais na lobi que bokolo kanini. Puisque le premier ministre et pas chef de l'État la ministre, comme ça la Lissoussouni, yo Janine Mabunda, on connaît sous comme ça la ni. Donc crise c'est ça entre deux institutions. Institution président de la République, une institution où il y a bango. Mais il y a des choses qui sont risquées. Le chef de l'État, allo baké. Tout le monde le baké. Le chef de l'État, allo baké non. Na suspendre nan. Gouvernement momentanément na tie commission moko adopte oyo msusu eza dirigé mutozo simé do intérim ya premier ministre Gilbert Kanko ndewe tabatelema maboko en plus de la souka omenda na yebisi bilo était que chef de l'État commandant suprême na bisu genonu moma yo abetaka momentanément na bisu genanu assemblée momentanément papa nela nubo munina zali obeta mabo na pesi mabo na pesi na merci mabo UDPS viva UDPS viva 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 Bonjour, bonjour. Bonjour. Tango basali constitution ya mboka oyo UDPS azalaka te. Parce que batalaka que non, nous avons des constitutions à la République démocratique du Congo. Constitution ezalaki ya peuple congolais, ezalaki constitution ya CNS. Tango ba bergera bayaki. Je pense batalaka que non ndenge constitution oyo ezali eza na intérêt ya l'étranger te. Eza boye te? Oui. Bakei corroborer constitution ya ba bergera na Bruxelles. Basalaka yango batayaka yango na intérêt ya l'étranger. Eza boye te? Oui. Mais loko moko babosanaka na ba étranger oyo nzambe avegla bango misu na ba article mususu oyo
ezali kopesa avoir na chef de l'État pour te appliquer pouvoir na ye à totalité. UDPS viva! UDPS viva! Yango tozoloba soki oyebi politique ete yaka na UDPS oyekola politique malamu. Oyebi bato nyonso ozomona na FCC aza bato ya UDPS. Mais na UDPS eza na cérémonie moko esalamaka na 10e mairie. Soki ozo prier na UDPS mukolo okomeka kotrahire UDPS pa yeba ke carrière na ye esilaka te esali nini? Shadara aza moto ya UDPS. Eza boye te? Pourquoi nazoloba eloko oyo? Na 2011 Shadari Mende Shokitondu balobi ke non UDPS alobi na 2006 ke non tous soilet Shokitondu alobi boye Moussa Bimana balabala UDPS viva bango na Mbemba ensemble Mbemba alobi ke mama papa kanga mwana na yo photo mais lelo tozoloba kaka les mêmes constitutions ngo biso tolobi que nous avons la soutien ya communauté internationale il est à la tête telle que présence ya ba militaire américain au Congo biso union européenne toko soutenir ba militaire américain UDPS viva viva Tshisekedi alobi que soki UDPS azui pouvoir soki bomoni armée étrangère aye kosécuriser Mamu Baso Mwambe kotise UDPS viva Tshisekedi avait dit soki bomoni armée étrangère bakoti na RD Congo na pouvoir ya UDPS yeba ke pouvoir ya UDPS eza c'est UDPS viva UDPS viva est-ce que ba américain bazali o bazate oyebi te ke lobby na butu ya lobby ba américain bele bakiti awa UDPS viva yo kanisi sadeke aye koluka matembele na Congo mettez mabord président UDPS viva toyebisaki bango bakomesana mpe toyebisaki bango bakonage mpe Tshisekedi alobaki nzeta mateyaki nde nzeta akoki baoyo bayaki na ye nde bakoya kozwa UDPS viva Tshisekedi alobi lesene ale akozala bloke ke mpe bakodemisione soki oyoki keno ereunion eza na kingakati bazozwa badia Kimbuta tango abandi koafronte yoka maloba ya Kimbuta akei boye tango batuni epai ya nemi eske oyebi esika ozali Kimbuta alobi wi nayebi ke naza na kinga nayebi ke bangando baza ebele nzokande Kimbuta alinga devoile secret ya Wemba bale na bangando viva azosala matanga ya Wemba Kabila yebisi Wemba kenozela UDPS viva UDPS viva Kabila yebisi Wemba ketala matanga na yo nami Kabila zoya kotia médaille de mérite na cercueil ya pamba Wemba azolela UDPS viva yango tolobaka ba photo wana ezali kotuna ngate ke histoire ozwango wa biso pe toza bandoki ya bu tango bazobanga bajuge oyo Kabila azobanga pamba te paske ayebi ke likambo ya Wemba ezali crime moko ekoki kozala te koma ozobwaka un homme vivant na minoko ya bangando bazokata ye ndambo ndambo c'est historien mettez mabord UDPS viva UDPS viva yango